Amen. Naotanga maloba Nzambe me na bando kata po parti oyo ezalaka molai. Ntango mosusu biso moko tokoki kotanga yango kobanda na verset na Matthieu 18 eh? 21 bokoki kosukisa yango ti na 35 me ngai na bando zwa kaka nakotanga nano Matthieu 18 21 à 22 ntango mosusu nakosote natangi makomi na Nzambe. Matthieu 18 verset 21 à 22 Bible elobi likolo ya 21 lisapo ya mosali oyo alingi kolimbisa te. Bongo Pierre aye penepene ya Yesu mpe atuni ye, Mokonzi, soki ndeko na ngai asalaka ngai mabe mbala na mbala, mbala boni nasengeli kolimbisa ye? Ekoki kozala mbala sambo? Yesu azongiseli ye, Te, nalobi na yo mbala sambo te, kasi mbala tuku sambo, mbala sambo, mbala tuku sambo, mbala sambo. Nakosote mpe nakotanga 28. Tango mosali wana abimi, akutani na moninga na ye ya mosala oyo adefaki mwa ndambo ya mbongo epai na ye, bongo asimbi ye na mongongo mpe afini ye makasi, alobi na ye, Futa niongo na ngai. Nasire soki natangi verset oyo, tango tokotanga lecture nionso nde bo comprendre eza nini. Balingami, lelo nalingi nalobela likambo ya mutu oyo alingaka kolimbisa baninga te. Lelo temi na biso ezali limbisa 70 fois. Kolimbisa mbala sambo te, mais limbisa 70 fois. Oyo ezali motuna ya Pierre, moto atunaki yango Yesu. Ke soki ndeko na ngai azali kosala ngai mabe, combien de fois ngai nakoki kolimbisa? Pe awa na chapitre 18 tozomona ezali lisese, lisese ya ndeko moko oyo azalaki na niongo na patron na ye. Bien-aime, tokoki kozala na niongo ya mutu. Mutu wana tango mosusu esi alimbisa yo, tango okokaka kofuta niongo na ye te. Na sima na yango est-ce que comportement na biso ezalaka lolenge nini? Eza pasi na biso batu. Makomi ezali koloba na biso moto moko te azangi lisumu, moto moko te azangi mabe, moto moko te azali ya kokoka. Ecclesiastes 7:20 alobi na biso ke biso nionso tozali bato na masumu. Me mbala mosusu tozalaka mutu tango asali moninga mabe to mutu wana tango ba blesse motema na ye akolinga kolimbisa moto te, akolinga kolimbisa moninga mutu te. Ezali na bato oyo bazali balobaka vraiment ke ngai vraiment mpo nalimbisa nakoki kolimbisa te. Me makomi ezali koloba na biso soki yo kolimbisa te, Nzambe mpe akoyeba mpe kolimbisa yo te. Amen. Bien aime, awa tozomona ezali na lisese ya ndeko moko oyo azalaki na niongo ya mokonzi na ye. Ekomaki na ngonga moko mokonzi asengaki mbongo na ye fale azongisela ye mbongo na ye. Ekomaki pasi ndeko wana suplie mokonzi na ye ke naza na eloko nakoki kopesa yo te limbisa ngai. Amen. Eske na tango yo balimbisi yo, na tango yo kokutana na mutu oyo lisusu azali na niongo na yo, okoyeba pe kolimbisa ye? Toyekola kolimbisa. Soki tokoyekola kolimbisa, gloire ekomata na Nzambe. Yesu azali na nguya ya kolimbisa biso, me biso bato ezali pasi mpo na tokoka kolimbisa mutu oyo asali yo mabe. Yo olingaka kaka fo balimbisa yo, me yo moko olimbisa nanu te. Na tango oyebi ke ndeko na ngai asali ngai mabe, yo pe quelque part pe osali ye mabe, oza pe na mutu pe songolo mpakala oyo yo osala mabe, to pe oza na batu pe oyo yo osala mabe, oyo yo okokaka kolimbisa te. Yesu aza na nguya ya kolimbisa biso, mpo ete Yesu soki asopaki makila na ye na ntalo, ezalaki na tina. Ezalaki pamba te Yesu ayaki kobotama na nzoto ya mutu. Yesu na age ya 12 ans ayaki kotikala na temple mpo na ko se sacrifier mpo ete yo na ngai tozala na bomoi. Yango Yesu alobi limbisa bango mpo ete bayebi oyo bango bazali kosala te. Luc 23, 35. Proverbe 20, 13 à 13. Esengeli ntango nyonso Nkolo alimbisaka biso, me biso mokolo nini tokolimbisa? Biso Nkolo ntango azali kolimbisa biso, tozali kosite, tozali kosala mabe, tozali kobunga, tozali koboma, tozali koviole, tozali kosala nyonso oyo eza permis te mpo na bomoi na biso. Me yo mokolo na mokolo Nzambe osengaka bolimbisi liboso na Nzambe, Nzambe alimbisa yo. Eske yo na ngai mokolo nini tokoka kolimbisa bato baoyo basali biso mabe? Kolimbisa ezali kisi ya mondimi bien-aime. Na tango yo olimbisi, ozali libere kati na motema na yo. Na tango yo olimbisi, kolimbisa ezali kofongolila biso ba porte ya ndenge na ndenge. Mutu oyo alingi kolimbisa te azali kokanga bomoi na ye. Yango omonaka moto mosusu azali kosala avansaka te, moto mosusu azali kotambola avansaka te. Bien aime, ebele batambolaka na masumu, ebele batambolaka na mikumba ya bato ebele. Mpo na nini? Akokaka na ye kolimbisa te. Ntango azali kotambola na balabala, moto azomona kaka ezali moto azali koleka, nzoka nde ezali elili ya pamba ezali koleka, nzoka nde ezali cercueil ezali koleka. Mpo na nini na motema na yo otonda na makambo ya mabe, otonda na pasi na motema, otonda na bintsekwa, otonda na nyonso oyo ya bankusu oyo etambolaka liboso ya bomoi na yo? Eza na mutu vraiment aloba na ngai, ngai vraiment nalimbisaka te. Ngai ezali pasi nalimbisa. Bien aime na tango okutami na problème songolo mpakala, Kolimbisa ezali probleme na biso batu mais na tango olimbisi mutu balobi te ke limbisa ye ke banda kolanda ye bobanda kolia bobanda komela se libere kati na motema na yo peut-etre olobi na mutu wana ke ngai lelo nalimbisi yo mutu wana alinga alinga te yo tanke na motema na yo so libere mutu wana Tikila ye siko mikumba. Mikumba na ye wana yango nde akokumbana na yango bomoi na ye mobimba. Mais yo soki omoni ye na nzela pesa ye mbote bien aime. Mais nalobi te ke ko approcher ye lisusu, nalobi te ke botambola nzela moko, nalobi te ke botanda mesa bolia. Na tango olimbisi ye, mbote eza nango na problème te. Amen. Esengeli tolimbisa balingami. Na ntango olimbisi moto, olongwe na boloko. Bolimbisi ezali kofongolila biso ba porte ebele. Bolimbisi ezali kolakisa biso nzela. Ba kolimbisa ezali komema biso na mboka na nkembo. Bien-aime, moto moko te akokende na masumu liboso ya Nzambe Tata. Moto moko te, bien-aime, akende koloba na miso na Nzambe ke ye asalaki nga boye, ye azongisaki nga boye, yango wana nalingaka kolimbisa te. Wana mwana na Nzambe tango akoya, ekozala deja trop tard mpo na kosenga bolimbisi. Mpo ete koya ya mwana na Nzambe eyebani te, akoya na butu, akoya na tongo, akoya na tango nini. Bien aime, tozali komona ba enlèvement ezali kosalama na miso na biso, tozali komona Matthieu 24 azali koloba na biso, ezali ebandeli oyo tomonaki ezalaki suka te. Haleluya! Tomonaki corona eyaki kofrape, tomonaki bato bafukamaki na balabala. Bien aime, na tango ya corona, eske tolimbisaki? Na tango ya corona, tango tozofukama bisika nyonso biso tozalaki, eske toyebaki kolimbisa masumu mpo na baninga balimbisa biso? Bien aime, esengeli biso mpe toyeba kolimbisa. Tobima na boloko ya masumu, tolongola bifunda oyo totambolaka nango, bifunda oyo tokanga na kati ya mitema na biso. Bien-aime, ozali na kati ya voiture na koli na mutu, ozali na trami na koli na mutu, ozali soki esika nini songolo mpakala na koli na motema otambolaka nango. Bien-aime, esengeli to se liberer mpo ete Nkolo azwa esika na mitema na biso. Tokomi na tango ya suka. Mwana na Nzambe eske mokolo ya kozonga akokuta biso wapi? Akokuta biso esika nini? Limbisa obima na boloko. Haleluya! Soko olimbisi obimi na boloko. Soko olimbisi obimi na mikakatano. Soki olimbisi obimi na prison. Prison nini yo okota? Toza na prison physique, toza na prison materielle, tozali na prison spirituelle bien-aimé, tozali na ba prison morale. Peut-être morale na yo ezalaka lisusu bien te, kuna problème, kuna problème, kuna problème, kuna oswana, kuna oswana. Bien-aimé, ezali mawa mingi. Namonaki na internet me nayokaka lisolo, namonaki na internet me natalaki te. Bandeko ya basi soki mibale misato basali rando, bakende kokotela moninga na kati ya ndako. Bien-aimé, bakendaki kotia bango bambeli. Mpo na nini? Na ntango problème ezali tobongisa te, na ntango problème ezali tosolola te, na ntango problème ezali, bien-aimé, na ntango kabwani na mutu, tika moninga akende na nzela na ye, yo mpe kende na nzela na ye. Yo oyo ozali na motema kolimbisa, limbisa. Mutu oyo alingi na ye kolimbisa te, atamboli mpe na mikumba na ye. Amen. Bandeko bakendaki kobundisa moninga na ndako na ye, base retrouve na ambulance, base retrouve na hôpital. Bien-aimé, moto ovandi kaka na ndako, moto azobenga yo, yo nakosala yo boye, yo nakozongisa yo boye. Bien-aimé, tozali na ntango ya suka, tozali na ntango ya koluka Nzambe, tozali na ntango ya kolimbisana, ezali na ntango ya koyambola masumu biso tozali kosala ya mokolo na mokolo, mpe tobima na kati na masano, masano oyo ekanga biso mitema, masano oyo ekanga biso misu, miso spirituele. Tofongwama miso na biso, efungwama miso na biso, emona gloire na Nzambe. Bien-aimé, soki miso na biso tokolinga te efungwama, tokoyeba mpe kolimbisa te. Amen. Balingami, lisese ya ndeko oyo, tant que ye balimbisaki ye, Pierre atuni ke na ntango ndeko na nga asali nga mabe, nalimbisa ye combien de fois? Bible elobi faut kolimbisa 70 fois. Pierre akanisaki ezalaki kaka mbala sambo. Me na ntango na biso eza pasi, bomutu na biso ezali pasi. Mutu soki asali yo mabe, otambolaka na nkombo na ye na munoko. Mutu oyo omonaka bonga na ye, otambolaka na nkombo na ye na munoko. Mutu mosusu asali yo likambo te, esokangela ye kanda, esokangela ye kanda. Bien aimé, okangela ye kanda, ye kutu ayebaka na ye te ke esokangela ye kanda. Na ntango yo okangi, okangeli mutu kanda oyo aza innocent, mutu oyo ayebi na ye eloko moko te, ezali nde ozali komikanga singa na kingo. Bien aimé, lisese oyo nalingaka yango mingi. Ndeko oyo, tant que mokonzi na ye asengaki ye mbongo, azalaki na eloko ya kofuta mokonzi na ye te. Bien aimé, na verset 27, Bible elobi mokonzi ya mokonzi ayokeli ye mawa, alimbisi ye mpe atie ye, atiki ye akende. Ntango mosali wana, na verset 28, ntango mosali wana abimi, akutani na moninga na ye ya mosala oyo adefaki mwa ndambu ya mbongo epai na ye. Haleluya! Bongo asimbi ye na mongongo mpe afini ye makasi, alobi na ye: "Futa niongo na ngai." Bien aimé, kuna ndeko oyo bawuti kolimbisa ye, awuti kofukama, asengi bolimbisi, mokonzi alimbisi ye, chef na ye ya mosala alongoli ye na mosala te, alimbisi ye. Me ntango aye kokutana na moninga na ye na nzela, afini moninga wana, abandi kosenga mbongo na limiemia epai ya moninga na ye, kabosani ke epai ye awuti, bawuti kolimbisa ye. Makomi elobi amemaki ndeko wana kino na boloko. Bien aimé, eyokaki nani? Eyaki koyoka mokonzi oyo alimbisaki ye. Ole siko ndeko wana azala na boloko, bayaki kobimisa ndeko wana na boloko. Ye oyo mokonzi alimbisaki, eza ye nde moto azongaka na boloko. Bien aimé, ntango mosusu mabe na biso ezokotisa biso boloko. Kozanga kolimbisa ezokotisa biso boloko. Kozanga kolimbisa eza kobloquer banzela na yo. Kozanga kolimbisa eza kobloquer bachance na yo. Kozanga kolimbisa eza kobloquer biloko na yo nyonso. Bien aimé, na ntango olimbisi mutu, nalobi te ke banda kolanda ye. Olimbisi. olimbisi moto, ose libere kati na motema na yo, bien-aimé. Tika motu wana akenda na kimia. Soki ya kokangela yo kanda, me yo kozala na nzela ya kanda na ye te. Na tanke yo se libere, tikala mondimi. Aleluya! Mondimi oyo alimbisaka te azali moninga ya Satana. Mondimi oyo alimbisaka te ayebi Nzambe te. Molimo oyo, mondimi oyo alimbisaka te atosaka mibeko na Nzambe te. Mondimi oyo alimbisaka te, balingami, azelaka liwa ya masumu oyo ekokamata ye kino bomoi na ye mobimba. Tanke Bible ezali koloba, esengeli tolimbisa. Baverse ya bolimbisi na kati ya makomi ezali 30 verse Bibilia oyo elobela likambo ya kolimbisa. Kolimbisa ezali likambo ya pasi na biso bato, bien-aimé, me na ntango yo olimbisi, haleluya, esengeli kozali koyeba mibeko, ozali kolinga mibeko, ozali kolinga Nzambe, ozali kolinga mpe liloba na Nzambe. Na ntango yo olimbisi, esika nyonso yo banda kotambola, baporte na ye kozala ouverte, bien-aimé. Na ntango yo olimbisi, esika nyonso yo banda koleka, gloire na Nzambe banda kotambola elongo na yo, nkembo na Nzambe banda kotambola elongo na yo. Na ntango yo olimbisi, bien-aimé, esika nyonso kozala na ntango ofukami mpo nobondela mpo na libota na yo, mpo nobondela mpo na bato songolo, Nzambe akoyoka libondeli na yo. Aleluya! Olimbisi, koloba te ke ezali ye kaka, bongo asalaki ngai boye, o soki namikitisi akomonela ngai. Bien-aimé, bana na Nzambe, ekozala malamu bato na mokili bamonela yo, me yo longa na royaume du cieux. Aleluya! Kolimbisa ezali likambo ya pasi na biso bato, bien-aimé. Esengeli toyekola kolimbisa. Na ntango olimbisi, mibeko ekotambola na yo. Na ntango olimbisi, liloba ekotambola na yo. Na ntango olimbisi, Nzambe akozala na yo elongo. Na ntango Yesu akoya, bien-aimé, atuni biso: eske akokuta kondima? Akokuta biso na koswana, akokuta biso na kofinga, akokuta biso na bifunda na motema, bien-aimé? Haleluya! Nani oyo akangaka kifunda na mutu na trame? Kitisa kifunda na yo wana. Luc 18 na verset 8, Bible elobi: eske Yesu ntango akozonga akokuta kondima? Bien-aimé, Yesu ntango akozonga akokuta kondima? Bible ezali koloba na biso na mokanda ya 1 Jean 1 9 ke mutu oyo asali masumu, bien-aimé, esengeli ayambola. Mutu oyo asali masumu esengeli akende pwelele na lisumu na ye na miso ya Nzambe. Balingami, différent esengeli ezala na biso bana na Nzambe, biso bato totatolaka Nzambe na baoyo batatolaka Nzambe te. Alobi ke na ntango yo ye na lisumu na yo pwelele, ngai Nzambe nakolongola masumu na yo, nakotangelaka yo masumu te. 1 Jean 1 9. Bien-aimé, oyibi, kende na lisumu na yo pwelele na miso ya Nzambe. Nzambe, ngai nayibaki. Nzambe, ngai nasalaki boye. Obomi mwana bato, kende na lisumu na yo pwelele. Osali avortement, kende na lisumu na yo pwelele, po ete makomi ezali koloba na mutu oyo abomi na mbeli, na mutu oyo atumbi na moto, na mutu oyo atumbi na mai ya moto, bien-aimé, na mutu oyo atumbili mutu na ndako, na mutu abomi na lisasi, na oyo atsuki moninga mbeli, liwa ezali kaka moko. Kende na lisumu na yo pwelele epai ya miso na Nzambe. Apôtre Paul azali koloba bato nyonso oyo basali masumu bazangi nkembo na Nzambe. Eske lobi Yesu ntango akozonga, ngonga mpe toyebi te, akokuta kondima? Bien-aimé, bomoi na biso ezali wapi? Eske makomi tozali kotanga, tozali koyeba koméditer, tozali kokɔta na kati ya profondeur ya makomi, tozali koyeba koméditer makomi, tozali kotanga makomi, to bomoi na biso ezali kotambola toujours na masumu? Okanga moninga na motema, okanga semeki na yo na motema, okanga tata mwasi na yo na motema, okanga yaya na yo na motema, mwasi ya yaya na yo na motema, banda obloka ye lizita wana, olingaka kofongola ye te. Na ndenge yo bloquer moninga, bien-aimé, ose bloquer yo moko. Mokolo moko tokozala débloqué. Halleluya! Yaka na lisumu na yo pwelele na miso na Nzambe. Tozela Yesu Masiya tango akozonga. Bien-aime moko na moko azali na esambiselo. Na mokanda ya Malasi 3, na verset 5 na sur to 2 ti na 5, Bible elobi ke mokolo wana tango ngai nakoya na kanda na ngai, nani oyo akokima ngai? Alleluia! Nani akokima kanda na Nzambe bien aime? Nani akokima kanda na Nzambe? Ndeko oyo olimbisaka te, yekola kolimbisa bien aime. Omona gloire na Nzambe. Soki ondimeli Nzambe okomona bikamwa. Soki ondimeli Nzambe okomona bikamwa bien aime. Haleluya! Koya ya Yesu ebelemi. Nazotanga Malachi 3 verset 2 ti na 3. Nani moto akotikala na bomoi mokolo Yawe akoya? Nani moto akokoka kotelema ntango ye akomimonisa? Ye akozala lokola moto oyo ekomisaka Bibende peto lokola savo oyo ekomisaka bilamba pembe, akolongola mabe nyonso ya banganga-nzambe, bato ya libota ya Levi. Akobongisa bato ndenge babongisaka or na argent, boye bakokoka kopesa mabonza na bango na Yawe na ndenge mibeko na Yawe na ndenge mibeko na yango ezali kotinda. Aleluya! Bien-aime, kaka na Malachi 3 na verset 18, Bible ezali koloba na biso boye: tozali bato na mokili oyo, bien-aime, mais tozali bato na mokili te. Malgré toza kati na mokili, bokesani ezali. Nazali kotanga verset 18. Haleluya! Boye bokomona lisusu bokesani kati ya bato ya bosembo na bato ya mabe, kati ya bato oyo basalelaka ngai Nzambe na baoyo basalelaka ngai te. Aleluya! Bien-aime, mwana na Nzambe ntango akozonga akokuta kondima. Tozali kotambola, bien-aime, tokoki kokota magasin, tokoki kokota na zandu, bien-aime. Mosusu abandi kotambola, abandi kosomba mayo debe akotambola nango libanda, mais mosusu azali kobomba, azali kosomba elamba oyo ekobomba nzoto na ye. Bien-aime, mutu na mutu azali na destination na ye. Na ntango tokɔtaka na bamagasin, mwana na Nzambe akosomba eloko oyo akosepela na yango mpo na kolia, mais mutu oyo abangaka mibeko te akokende tout droit na côté ya milangwa, akosomba sigareti na ye, akosomba masanga na ye ya makasi. Yango wana différence ezali na baoyo badoraka Nzambe na baoyo badoraka Nzambe te. Tant que différence ezali, bien aimé, esengeli mpe na nzela mpe ya kolimbisa. Toyebaka ke soki namemi lisumu, esengeli nafukama, nasambela Nzambe. Ntango loboko na yo ezali komema yo na kokweya, linga okata yango, mpo ete mokolo moko okota na likolo oyo ekomema yo na royaume du cieux. Bisengo ya mokili oyo ekomema biso wapi? Esengo na motu oyo Nzambe alimbisi masumu na ye. Rome 4:7. Mpe Nzambe, ntango alimbisaka masumu ya mutu, akendaka nango, awutaka nango côté sanza awutaka, bien-aimé, akendaka kokotisa yango esika sanza akotaka mpe abosanaka yango. Bien-aimé, esengeli yo na ngai nde topusana liboso ya Nzambe mpo ete mokolo moko tokóma peto. Lelo tozali na église, lobi tozali na église. Bien aimé, eloko nini tozali kopréparer mpo na bomoi na biso? Eske bomoi na biso tozali kopréparer yango? Ebele bazalaki liboso, halleluya, na Luc 13, bien aimé, ebele bazalaki liboso, mokolo moko bakozonga nsima mpo na kozanga kolimbisa, mpo na kozanga bwanya, mpo na kozanga kokoma, kozanga makomi, mpo na kozanga koméditer parole, mpo na kozanga kondimela Nzambe. Mikolo nyonso tozali na église, bien aimé, mais kolimbisa, tozali kokoka kolimbisa te. Amen. Apôtre Paul alobi baoyo basali masumu bazangi nkembo na Nzambe. Ecclesiastes 7:20 alobi na biso, bato nyonso bazali bato na masumu. Bien-aimé, tant que tozali bato na masumu, na bato bazo comprendre bunzambe, ezali kosenga boyebi wana ke lelo ngai fo nalimbisa mutu songolo mpakala oyo ngai nakangaka na motema na ngai mpo ete lobi namona bokonzi na Nzambe. Ngai lelo fo nasenga bolimbisi ya masumu mpo ete Nzambe ayokela ngai mawa. Combien de fois Nzambe alimbisaka biso? Combien de fois Nkolo alimbisaka biso na mabunga na biso? Combien de fois biso tomemaka masumu, bien-aimé? Mokolo na mokolo tomemaka masumu. Me ye nde alimbisaka biso, azali na nguya ya kolimbisa, bien-aimé. Ata biso tobundani, ata tozokisani. Haleluya. Esengeli tolimbisa mpo na tobima na prison. Esengeli tolimbisa mpo na tolongwa na boloko ya masumu. Esengeli tolimbisa mpo na tobima na mikakatano ya Satana. Toyebaka kopesa ba reponse ya malamu oyo ekoki komema biso na nzela na nkembo. Esengeli tozala na compassion tant que bana na Nzambe. Na balabala ozala different na ba oyo bayebaka yo na ba oyo bazoyeba yo lelo. Oyo bayebaki ezala yo te, mais bamonaka image ya moto mosusu kati na yo. Mpo na nini kolimbisa ya masumu ekomi kongalisa elongi na yo? Koyeba kolimbisa ekoma kongalisa bomoi na yo. Koyeba kolimbisa ekoma kotambusa yo esika nyonso yo ozali. Okoma ko se sentir à l'aise, bien aimé. Esika nyonso ozali koadore Nzambe, okoma kozala na kimia oyo mokili ekoki kopesa yo te, mpo ete Nkolo alimbisa masumu na yo. Haleluya! Kozanga Yesu ezali pasi, bien aime. Tozali na mokili oyo, me toza na biso bato ya mokili oyo te. Toyeba kotambola, toyeba kopesa baninga reponse, toyoka mawa na baoyo bazangi. Balingami, toyeba kopesa na reponse ya malamu. Motu ntango aluki eloko na ndako na yo, ata ozali na yango, pesa ye reponse oyo ekoki mpo nayeba kotika eloko wana na ndako. Me reponse yo kopesa ye esepelisa ye. Totika masumu, bien-aimé. Combien de fois tozali kosambela, banda tobanda kosambela, totangaka bambula oyo tosala na eglise, mais combien de fois, bien-aimé, oyo esengeli biso fo tolimbisa baoyo basala biso mabe? Ezali na mabota mosusu ekabwana, yaya azalaka na ngambu na ye na bana na ye, leki mpe na ngambu na ye na bana na ye. Bien-aimé, bakutanaka te, bana mama moko, bana ya singa moko, bien-aimé. Haleluya. Bana ya singa moko, babotami mutiopo moko, surtout awa na poto tozomona yango. Yaya avandaka na bana na ye na ngambo na ye, leki avandaka na bana na ngambo na ye, tata leki azalaka na kwe na ye. Bien-aimé, tolimbisa bakanda mosusu touta nango Afrique, bien-aimé, toya nango ti awa na Europe. Yango nde ezali kokanga biso nzela mpo na tomona gloire na Nzambe te. Yesu alimbisaki biso, tolingi kolimbisa te mpo na nini? Soki Yesu akangolaki biso, motuya oyo Yesu afutila biso, nani ayebi yango? Makomi ezali koloba na biso esengeli tozala mungwa na mwinda, bien-aimé. Mutu oyo alimbisi akozala mungwa na mwinda. Ndenge Matthieu 5 azoloba na verset 13, alobi ke tozala mungwa na mwinda, bien-aimé. Yo oyo ozali mungwa na mwinda te, ntango olambaka pondu, soki pondu na yo ekoki mungwa te, okosepela nango te, bien-aimé. Eza mpe ndenge moko na nzela na kondima, esengeli botosi ezala, esengeli kobanga Nzambe ezala. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso, bien-aimé. Totanga makomi oyo nyonso na Matthieu 18 mpo na to comprendre lisese oyo ezali koloba na biso nini, bien-aimé. Tozala mungwa na mwinda, mungwa oyo ezangi elengi, babwakaka yango, bien-aimé. Bible elobi bakokamata yango mpe bakobwaka yango libanda. Haleluya! Bakobwaka yango esika ezangi kimia, esika ezangi mai, bien-aimé. Mpo na tobwakama te na mokolo na suka, esengeli topusana liboso ya Tata, esengeli tolinga Tolinga baninga, tolinga moko na moninga. Invite moto azali kosala yo mabe, bien-aimé. Invite moto azali koluka yo na baproblème. Zala mosika na ye po ete mokolo moko longa, po ete mokolo moko bika, bien-aimé. Nzambe na biso abongili masanjoli, Nzambe na biso abongili nkembo. Toya na lisumu na biso pwelele. Mikanisa esika yo moko ozali. Okangila nani kanda oyo okokaka kolimbisa te? Ngai nakangila nani kanda oyo nakokaka kolimbisa te? Kifunda ya modele nini, bien-aimé, oyo ngai nazali na yango na motema na ngai, oyo esengeli lelo nakitisa yango? Haleluya! Tikake Nzambe alola apesa biso kimia, Nzambe alola apesa biso makasi. Na ntango ezali Piere te moto atuni motuna oyo, motuna ezongi kati na biso, bien-aimé, motuna ezongeli biso, bien-aimé. Esengeli toyeba kolimbisa po ete baporte ezali mibale, bien-aimé. Na mokanda ya Liki 13, Bible ezali koloba na biso na porte ya moke ebele mpe bakokɔta te. Tokende na porte ya monene te oyo ezali komema na kufa, me na kati ya porte ya moke, bien-aimé, ebele mpe bakokokɔta te. Halleluya! Yango wana esika Yesu azali koloba, ebele bazalaka liboso bakozonga nsima, baoyo bazalaka nsima bakoleka liboso. Totala kondima na biso. Alleluya! Roi David azali koloba na Psaume 139, na verset 23 à 24: "Sonde-moi, l'Éternel, tala motema na ngai lolenge nini nazali kotambola." Toréfléchir, bien-aimé, totala nani asala ngai mabe, esika nini nakweyaka mokolo na mokolo. Nayeba kolimbisa mpo vie chrétienne na ngai eyeba kokende liboso. Tokanga chapitre oyo na Malachi 3:18, bien-aimé, oyo ezali koloba toza bato na mokili oyo, me tozali, toza na mokili, bien-aimé, me toza bato ya mokili oyo te. Différence ekozala, bokesani eza, bien-aimé. Conclusion na biso ezongi: tolimbisa baoyo basali biso mabe mpo ete biso mpe Nzambe ayeba kolimbisa biso. Tika Nzambe azali na bomoi ayeba kopambola biso. Haleluya.